Chérie, nous allons
3. Yo
I'm gonna
metà. Non metà, ma poco di più. Non so gli ammetta i baby voi. Sbagliamo voi. Non so gli ammetta i baby voi. Dico voi. Non so quello che abbiamo a mona fai te. Ma lo famo sta bene mai. Lo famo sa? Ma tanto che poto so gli ammetta voi. Lo famo sa? Li ha calmo, tu vuoi la niente? Li ha malemmi? Le même samedi là.
5 minutes. Baiba ngwao, na lobe lo kote. Siko oyo kange, saka ka oyo, peto yo do mwana, peto yo na yi bilare, balare, do bunga ba bilare, bilo me do bunga, peto ka. Je nanga yi. Kuma kasi tanga na duja zone, na mi bale bunga hiya kia kre, e ya wala kama kume zi visa te bali baki minamu. Baka teto yi. Iye mutanga kini bila yi kume, pino di mobima boke rika opesa yi. Ma ba. Eh? Ko. Ya kia de sheno, okuta ni 3e episode. Oh, so teki siyamu, koko zwa susu wa kopi wa wati. Bozo lobela nga ipamba tala mutapesi la bilo peti na nga eza yo kaka peti eza yo kaka ndo nga hapo mwiji na eza yo kaka kuna eza ndo na bina nga piko yo mwoko nga mwane nga nga eza yi ba nga nga eza yi ba nga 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 Okay.
ma mère a reçu qui ça ma belle yeko a reçu qui ça la ni ngai mobali na ngasi akufa na yi awa na mokili na tikana nga maboko pa mayende mtazana mobali na bo mengo nyonso lelo ko ninga na zoke pa mobali na yi kaka ndako afute na kanga ngoba mbonga ko bonjela tukina mwenze na kula na biro oh a kusala la roki si suki e pa nyonso oyo ke ako madame bongo bona dépenser a ko bebi sa mbongo wana po ndimisa yo toyo ukanisi ke mobali yango dududu aza mobali na yo me okondima do yango na bibusuka ye awe pai na ngai akokumela te na okenda biro kuna kaka kola ndepo na makamu nyonso na ndako tezela nanuti ngamba kona kuautorize na mabele azosea na ngamba sitibaki tione kozwa nga te ngaa za na problemu na ye te suki asalikisa la okisa ngo kozwa ngaa ye moko ngaza na monike boboto oyo ozosalela ngai ndenge oyambi ngai awa tala kaka kolia pamba na ye biso alomoena bonakangela o motema makambo ya ndenge wana na moni aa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 a
Belgrade. Leloyo, vie doudou, soko akufi. Na ye wana ye gouverneur wana, mama bele, na yo. Nga inde na uzwa, bino boza basi na nga ye. Si, nga ite ye. Information, ça se limite là. Mais n'est-ce pas que vous avez dit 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 que vous avez dit
Sous-titrage Société Radio-Canada.
Je n'ai pas fait, Coco. Qu'est-ce que je n'ai pas fait, moi? Comment agir comme ça? Est-ce que tu
Ewu tawa, ewu tawa. Ndenge mwasi na zoko na mwanga. Ndenge mwasi na zoko na mwanga.
Primus, sekele ya mosala. Primus, suka ya sekele.